Raison. Comment bakozwa moto aza champion te batya ye na ngabu? Ah. Mpo na ngai ebi na critère nini? Nayali champion du Congo, nakobunda te. Titre na ngai bakaka nini ke bakaka na besoin nango, bazwa na bango yango. Mpo namoni fete awa boye ekomi sikoyo likambo ya mbongo. Soki oza na mbongo, oganye combat. Soki oza na mbongo te, operdre combat. Petit na ngai aza na balbitre. Petit na ngai aza na raison. Comment bakozwa moto aza champion te batya ye na ngabu? Baofinanse na balbitre. Donc sport ebebi, catch ebebi. Ebebi, catch ebebi. Osengi nini na bakonzi sikoyo ya mboka? Nakoloba na ngai rien parce que nakomi na ngai indépendant. D'ailleurs, soki atali bien, na monde entier fédération ya catch eyali te. Na monde entier fédération ya catch eyali te. Na monde entier fédération ya catch eyali te. Tangelaka fédération ya catch internationale eyaka na pays nini? Président aza na raison. Yo, eh, nayebi te place wana 5 chantier nde azali na raison to yo nde ozali na raison? Yo moko milobela mpona bato bayoka. Merci. Naseki nanu ya mingi. 5 chantier, mais soki tricage seke nasali yango na 5 chantier, nasali yango na motu mosusu te. Soki tricage, soki oza na mbongo te, okoganye te. Ye fale akota, fale ye nde akota. Ata bapesaki mbongo, azwa atutanga nkuba na pola nakwea kao mpo ezala bien. Soki nasalaki tricage, seke nasalaki yango na petit nanga 5 chantier. Nazwi, napesi ye mbongo, abangi omata, akimi. Ngai 5 chantier eza lelo te. 5 chantier se akimi ngai oyo ekomi lokola deux fois. Eza kaka mpe 5 chantier ye moko te. Tantôt otikela kaka ngambo mpa 5 chantier dio moko boye, batiaka balorsi boye, babengaki soki animal. Ah, animal na yo mpe. Animal baza deux. Na animal bakimaki. Na Congo awa, na Kinshasa awa, bato bakimaka ngai na komba ya catch oyo bayebi somo na nga. Eza animal ya liboso nano. Animal nabetela ye awa na lando.